bakota bakota yango ebani magazine amino point show magazine d'information parce que ça ben information qui to ko moite elenge moite sous pour na niveau ya ndef fois tenir to ko loba fanda na milieu zala na milieu pointé wana umela pour masule ko bima avec impact na idéologie yango nde communication au biso to ko pesa bino mbote Kinshasa mbote Brazzaville mbote mokin mo mabisi na sous bozomi pona ko na magazine na bino point show zala wana pour show na show. Donc, on a dit jeudi 4 mai 2023 avec un pacte d'idéologie pour nous dire que na commune à Maluku, kuna bakangi ba mbondo, c'est-à-dire batoyo, bazako kata batu, o ezali guerre, ya ba communauté teke, na bayaka, ya ngwe salame kuna na commune à Maluku, la police koyi na bango, bolanda, reportage oyo, ya Fabrice Dilonga. Mi bondo, bozali komona bangonde, bazako boma, batu kuna. Nabitumba ezali entre communauté teke communauté yaka. Awa tozali na komina maluku nzoka ndela police eza koluka luka bango pona kokanga kanga bango po si bakota ki deja kotoyo po koto pezali kote ya communauté teke yango baza kokanga bango moko moko. Tala lelo nde bakangi bango mpiku mikolele kito la tsebino moko lelo mpiku nde bakangami na la police. Ce qui to bengi bino poto za koloba na munoko to lobi batu bazoyo kate siko batu ifo ba yoka mouvement o ezo mona na o bazolo ba ki abateke na bayaka neti ngai tata na nga za muteke mama na nga za muyaka muteke na muyaka bakoki ko bunda te bon neti nga ba okabolanga ndenge nini ko nga za muteke na muyaka siko fenomeno ekoti na terrain na biso ekomi ya ba mubondo. Soko moni to bengi bino boye pour montrer na bato e bazako sala pratique ya mubondo wana ke batika yango et d'ailleurs tozana nouveau VPM na biso tozana commandant oya la police a koti le commissaire général tozana ba instruction mususu c'est pas par sentiment o tozo la kisabino bato bazaba ba mubondo nazo présenter ona nu mwasi oyo akenda ko ravita e ba mibondo na zamba azui mwana batu ya moto amemie na zamba. Ake kotika ye kuna epa ya ba mubondo, pe ba mubondo ba bomie na moto, na moto na mutu, baza komona na te. Ye moko wako explike bino, ndenge ni na bomi mutu wana ke kotike na mubondo. Kosombe la bango ba whisky awa, ba supu na tolo, ba biloko wako lia koketike la bango na zamba, ba osala ba pratiku wana ba na basi. Ba o ba mubondo nde ba vandia akote ya inga, inge za pembe nangawa na menka, toza koye bisabino boye. Mokonzi ya mboka atelemeli matamboyo. To bunda na est na batu wana, to ya kobunda susu na biso moko na kati ya mubondo. Bozali bandeko na biso bateke na bayaka, botika desordre wana. Oya koyoka atika. Soko tikite, alors toko fer appliquer la loi. Po biso to vandia batu bauti ba centre-ville mituko nyoso ba soda e yawa eza pamba te. Potokota kuna nous sommes là pour faire respecter la loi. Pe intégrité territoriale il faut la respecter. Toko tike la munguna tapa mokote. Toko tike la munguna tapa mokote. O nyon sa zana pratiki ya mubondo. Awa na sekter ya maluku na menkau. Atika yango. Potu babiloko na bango ba pratika pamba pamba. Na nyon sa bazo sala toebi yango. Akyo zande kona biso. La zinde kona biso. Aba kena ye ya zongi nde kona biso a zonga rati. Ti lelo. Ti lelo. Donc sal baket. Babwa ki papio. Ba militaire to beta ke masasi ba bwa ke kuna so na ikene kuna na simanda ka pasteur donc a kuna tilo ba bwa ki sou papier sou lelo ba police to uta ba kuna ba uta sa papier ngo kuna donc ba bi akobi ko pola e luka ba militaire ba ke zoaye donc to ya na la police pa militaire ba ke zo akor ande kona biso donc pas si mingi na mote ma to ka bole kolo te to lingi ba yaka to lingi na ekolo no tu me bango ba lenga biso ba tekete baza mitema mabe. Donc, je ne sais pas si je suis mouillé, je ne sais pas si je suis mouillé, je ne sais pas si je suis mouillé. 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 Je ne sais pas si je en tout cas, pour la dossier, justice est ça, Moussa, tu lobby. Na komina kimbanseke
na cimetière akimbantse ke kuna la police ekangi moyibi ya ba télévision oza ko nyoko la population ya koyiba ka yiba ba télévision ya batuna bandaku akangami na la police bolanda reportage oyo Fabrice Dilonga azongilisusu Zalarake, Bobi Maki, ou bien Bozaki Nandak, Moïbi Moko, Aibaki Television, Tala Moïbi Amo, Yé. Moïbi, Moïbi, mon nene, mon mobile, vous avez comme mona, spécialiste à Roïba, ma télévision, Atabo Kangango, Bagi Kandala, Nenini, Bochamon Nenini, Kole Serena Mir, Yé, Aza, spécialiste à Roïba, Mo, Naomo, on dit Mateo, Mona Kazana Gua, Leloy. La police est quoi na bango? Awa tozali na komina kimbantse ke kote ya cimetière. La police le kweza ko lala te butu moi balukaye pe bakangaye yeyo. Yoke loko. Obe maliboso oyo. Mutu ako tungisa population ya kimbantse ke na cimetière terminis. Mwana oyo. Ndenga zali awa tokute ko kangaye papa na ya lobike atinda ye na mboka. Mitala mutu na mboka yeyo akoteli batu lobi na butu na baninga na ye. Oye la liste 6ème pour tout le monde qui a été le mal les a l'indigne de bande konabiso ya kimbateki plaignant a kosuka kaka na la police si maloli bakotika mutu oyo na niveau ya parquet a bandi kolela mokonzi na biso ya parquet a osala musala malamu te nzoka bango ba plaignant nde bazana ba erreur balingi ko accompagner bande ko oyo te cette fois-ci na zui ba plaignant bazali awa na doko zwana ye na ba plaignant na parquet va charger yé pour mon conti na biso aye ba kobomba mwana oyo de décision tozali nango yango oyo pesa kaka longolia na la police na biso sala basali Longoni na la police ya cimetière ya Kimbanseko bazako sala musala bango kitoko ya kobate la population ya biloko na bango to banzike batu ya boyi sengeli bakanga bango bakende pena na ngenga to na buluo bakino kolia mindindi na malemba ya moto po balapa et puis ba oyo batikali basala ka musala oyo bango bazwa ka leso po bango peso ibakangi bango wele mvimba na wele mvimba to lobi Donc, on est commune à Kalamu et pas Wapi, na quartier Kimbangu 1, oh la police et Kangi Moyibi, oh Ibaki 1 million de francs congolais na téléphone ya Batu. Voilà un reportage Oyo, Eli Konde, Pona, point chaud. Mwana mobali obozali komona azali mwana ya kulu na pe muyibi ya kosakana te ye bakanga bakraka balemba c'est-à-dire que sokoto mulenda eloko ezanga tina soki akutani na yo akorate ya tamukete oboto la bachombo ba mbongo kutukolo bate osali faux pas a papier machite ndenge bomoni la police kangie boye auta koboto la papa moko 1 million de francs congolais na bachombo moya kutu ya kolobeza te nzoka ndela police yango ayoka kinsango wana balalela epe na mama na cousin ba yoko kangaye ndenge bomoni boye bongo tango amona ki kamera ya point show tango batuna ki yoka ndenga tata banaki papa mo be alangwa ke bande ku de kabeti libaku wa ko se telephone ndi ngana lokuta ki te mana lokuta batu ba munenga ndi sango yagi ana sitia ngana ibimele basali baquette na yaki pe telephone zunga ki ya pasa telephone ilo musu ezate walo kute yoga sikoyo ndenge ba expliquer mamba solo point show ba bia ngoma pono simba vraiment SUV ki oyo ale kisi mingi ko iba mingi awa ye ko botola du telephone le bito kanga ki ye abotoli batu 1 million na telephone yango to checke maboko Ah voilà, Kati peut tenir tout Tinder si qu'il est droit. Liba Oyo, Bakala Kabato na Balabala, Baboto la Kabato, Bachombo, Bambongo, Sobakutana Babijou, Yabien, Bakabelo, Yesokutana Biloko Bongo, Fo Aravire Yango, Akendango, Ndeo Tchekaye Mabo. Para et Salinga passe. Mais tu sais que la bakonza mboka nde batu obazo sala maramba bo il faut ba ki na ki le droit tambe ba ki ko fanda na prison ya ko tungisa ka batu mutu muswa ko ko ya bo ko talwa ebi ndenge awe sala ka te o ka ba botola nga telephone ba botoli mbongo so ki ba kangi bo mutu abongo so afandi 10 a komi na retard a vie e ko te ya e ke lelo ke ilo bia zongi ya ngwana bazo continuer fait ba l'état sembola musala penza sala musala na ndenge ya jete en tout cas wa tokoloba
longonya na la police na mopono Simba oyo bafandisa idéologie awa na quartier Kimbangu 1 na komina Kalamu po bango musana bango ezali penza ya kobate la population na biloko na bango kasi mwana mobali oyo yenda nyoko la population makasi na niveau ya deux fois te a kangami boyi to bandike lobito oyoka ke azongi soute akinde pena ngenga to na buluo akinde kulemi ndindi na malemba ya moto po alapa to lobi Totika la kaka wana na quartier Kimbangu a na komina Kalamu pona ko yebisa bino lisusu ke salité na 35e rue oyo bo sotezali ya niveau ya deux fois té par la deux madame par la deux monsieur côté wana population avant na ndeni nyo elikonde azongi lisusu Allô allô bonso tozali na 35e rue ya quartier Kimbangu a na komina ya Kalamu bande ko bondi melangai nzela o bozali komona e koma fulu pona nini ma ya Kalamu oyo utakana ndenga likolo e yakana basalite ndenga na ndenge yako sakana te misusu batu ya fulu oyo bayaka kolongola ka basalite na bandaku na biso moyena quelque chose dit pesa ka bango mbongo bango batala ka gauche droite ake musika te kaka awa aye abwaki misusu bango ko batu afanda kazinga zinga wana fulu nyoso kaka wana nde e komi boye kele population zolo bana banzinzeza kolanda na bango bino moko botala problème na ngai ezali papa awa salite eleke tala terrasse ezali kutu na kuti kobela makasi chifoyi deleke na koki atambongo ya kozwa kisite ba kunzi ambuka batala likamboi Papa, awa salite leki. Ndenga ezabo soki mai, soki mbula ka ebeti. Mai nyoso ekote la biso na ndako. Batokoto bazali kolo kuna, bazo sumba. Place bazo sumba wana bazo kata tiyo. Kaka place moko wana. Donc biso to le mi salite tozo senga. Na bu seng nyoso papa, ko ya ko bongisa la biso avenue. Avenue e baby e baby penza likolo nyoso bato koto bazabengana bazabakazo kendete bosoto ezamingi totuni gouvernement na biso est-ce que matiti oyo beba terrasse pona kolongola biso biloko oyo mabulu ebele ezabisika mususu oyo senga ke bakunda net na makala mabulu eza ebele mais bazokunda ngote siko bosoto Les lobos ont l'obake, tokomi na niveau ya trifoïde. Est-ce que trifoïde oyo? Biso zo zangonga na bosoto oyo. Gouvernement a joué la biso décision na Kimbangu. Bourgoumestre, mon sang n'est pas confondu à bureau climatisé. Il faut bien qu'on tombe dans le quartier à commune pour que mon âme ait une population et les alliés qui vivent pour que bien temps. Pour que nous ayons une population qui est confondue à Kimbangu 1, pour que nous ayons un côté à la paix et à la paix. Nous avons un côté à la paix et à la paix. Oh mon condi, tu es là, tu es là. Est-ce que tu es là? C'est mon côté. Bonsoir, cela. Bonsoir, tu l'as dit. Nega to tambola raboyo to tambola bongo sans identité to ebarate importance nango ezara nini kozala na carte d'identité esala nini tango za ko tambola nzila bolanda ndenge nini ba kino ba lobby na micro ya Gédéon Mwanza Nakadre kaka ya ko sensibiliser population peko la kisabango importance ya carte d'identité yango magazine.show et ça ele bino dossier oyo pona ko la kisa na ba congolais nyonso ba ebake identité zali très important moto nyonso sengele atambola na carte d'identité na ye po yango nde zali ko la kisa soki ozali nani osalaka nini pe ozali nani ya solo Apart wana ndenga to tambola raboye moto na moto azana tango pe mokolo na ye oyo nzamba ko kobenga ye to souhaita kali kamate mais le loko ko bima likamo ezuyo na nzela po ba informer famille na yo so ozana carte d'identité et ozana malamu mingi po ba identifier yo et puis ba informer na famille yango kamera na biso et tambola ki na balabala pona kotuna ba kinwa balobi ninyo Nous avons une nationalité, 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 nous avons une nation
Alors, la première chose que le pays n'a pas besoin de faire, il y a important, il y a l'identité. Carte d'électeur, il y a pièce d'identité. Bien sûr, il y a l'identité, mais carte, voilà, il y a important parce que c'est là qui sait réellement que vous avez produit, vous avez moins la boca. Il y a très important. Parce que les gens sont abissés. Les gens qui ont des banques, ils ont des banques, ils ont des banques. Mais vous avez vos cartes d'électeur. Vous avez un signe de bonnes. Vous perdez un signe de bonnes. Vous avez un signe blanche, mais vous avez vos cartes d'électeur. Pour voyager dans la province, voire même dans le pays, vous avez un signe de bonnes. Vous avez un carte d'électeur. Vous avez laissé passer au Kenya. La carte d'électeur est vraiment très importante. Et aucun. Donc, il y a une commune qui est dans le quartier Mbuku et pas la population qui souffre dans les cambois d'érosion. Et belé, comme il y a l'église, il y a une libanda pour Esika, il y a les alités de la bande, c'est choli choli dans l'érosion. Il y a un reportage, il y a Fabrice Dilonga. Si ma casse, si soko komi awa, a kartenge si na komine ki mbanteke, tale siko bien. O moni plas wana, lopango ezalaka wana, nzoka, bako lopango. Patika laka na buka lopango na maboko, lopango se chola, erosion zako nyoko la population ma casse kotoyo, palado madame, palado messier, mwanako lobelango kute zate. Kotoyo, ezalaka na mo bange na wenze, kombo nango, wenze ya maboso. Kasi, eli mwa kaka boye, population bazoye batesso yi bako sala ndenge nini po, nivou eliyama, mwa yakuta koloba, ezate. Tango toke lisusu, na kartye buka, kaka na komina kimbanteke, population koto bazoko lela makasi, bazoye batesso yi bako suka wapi. Na banvulo ndenge tozana mwa d'avril, ebeta kare makasi boye, bango tango mvule ezali ko beta, pasi, wele mvimba, pe bazoye batesso yi bako suka ndenge nini. Po bandako musu ezali ese bukani bukani, ba fami ekabwani, ba o bazonge pa na bango, nyonso ona po anini, erosion buki bandako na bango nyonso, esika ya kuvande zati. Tande tie, tande komi, kito kote, atabino moko. Tolo bate, population, baleli. Tozo vivre na pasi, puisque normalement presque bandako nyonso tu, esi esi la kokende, pona ndenge bamvula beta ka mingi awa boye, suivi ya l'état ezalite, alors yangwana sika sikoyo presque bandako nyonso ezalaki awa bandako nyonso tout presque ekeyi ba mama na pasi bazongi na bandako ya baboti ba bana epai ba papa epai pona nini bandako nyonso tout presque si ekoyi kweyi et puis ça fait déjà longtemps ezalite ke ya lobby to lobby kuna me e bandaka la e banda penza kala penza. Rojo munene buka bandaku nyonso ba msusu ba kenda. Mapangu nyonso kenda babwa ka babuka lupangu. Siko yo biso batutotikali otala pasi. Mwayeza ate na bana na bakoko ngai mama veve na kokende wapi na bakoko. Yango rojo yango ezolu kilanga to basake to nini? Mwayeza ate. Nzambi asada kota na mitema na bango basalila bolingo. Basalila bolingo. Basali la social tala baninga bazokufa mukonja mboka olobi nini pona biso mboka ezali na maboko na yo yo na nzambe olobi nini
biso wa passe zalanzo okene ko sombele ko musika nzelo ko yele zate ovanda na nda kumbula suke beti passe mwa yo lale zate uzobanga passe zana biso awa ango boyoki bomoni bondimi en tout cas wa tokosenga na bakonzi ndenge kaka population bazali kolela koluka ndenge nini ya kuchaba moye kobenga ta ba chinois ba japonais to banani baya kobeta kotoyo dada po erosion elala pe batu o bazali ba mapangu na mako toyo ba récupérer mapangu po ebele ba kufi na ba tension ba mususu bazu ba AVC po lopangu za kokende ya za kotala za na bon moyi mais makasi Cécile boy soanta Likolo koluwaka mbongo koteka partout ebele bakomi na point que bakomoteka na balabala moyen ya kosala ezate lokola constat oto sali kuna na veni wakading na aveni Kasavubu na komi na Kinshasa botala niveau bat baza koteka na balabala nzela batu ya makolo bakotia lokolo wapi mituka kutu moyeleka ezate Fabrice Dilonga Ndenge lwe lobi Débrouillez-vous, article 15, c'est-à-dire que cop n'est cop. Tu sais que vie est allée passer. Motonyoso, à comment vous l'aurez entendu naï. Kasi, na cadre oyo, caméra na biso ya point chaud. Ikita ki awa pona kola xabino. Ndenge nini, ba mama, ba papa, ba kuma ko teka na balabala, epi balabala ekonda. Loko la awa, tozali na croisement, aveni Kasavubu, na Wakading na komina Kisasa, botala binomu. Tala neti mamoy, azotela misuni, taka na balabala, polele, awa, mbisa okaoka, kuna, mbinzo, koto na mpanzi, baza ko teka bilamba, kuna pe mama mobo etala, avandi, azoteka bilo abukoko. Oyo nyoso, bazali ebele, baza ko teka na balabala, mwaemi tuka, eleka na kimye zate, mem bata makolo, okoleka na nzela nini. Ala tina bisopeto leki awa pona kolakisa na bakundi po selon toyoki ba raison ke depuis bakanga zando nde sala ki ba mama ba bimali banda ba banda koteka na balabala oh ba tongela bango pe ba zando ya kitoko o ezake ba message kala vide il fallait ba ki nokoteka kuna bango ba boya ba lingikara awa yango to kosenga na bakundi ba trouver solution po nzele ko muke e kondi atayumu Premièrement, tracasserie, ma professeur. Deuxièmement, maman n'est pas un peu humain. Je suis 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 un peu humain. Bon, gouvernement kaka atala kali ba mo puisque na biso pe ninge toza boye to komota mola bien te amute a sikili kili donc to moyen exacte banda bakanga zanu si c'est 6 mois c'est 8 mois ya ngwezo kende to mona ta réaction pour ça la morte ya mo pesa yo to lo ba pena tala nzela ile ko ni presque ça vous exacte munene tala côté mi resikeli tala pena kuna nzela za munene metala ne ba to ba konisi ba tie wenze na balabala Parce que vous avez dit que vous avez raté frais pour nous. Vous avez dit que vous avez ravagé, vous avez dit que vous avez dit. Tozo Luka Mbongo, pour la collègue Salibota, si vous avez rappelé Luka Mbongo, pour la commis soigné, pour foulou et Zalina Wenze ya Koret, Palado Madame, Palado Messier, Bat Bazar ou Somba Bilo Arulia, mais na salité Pembeni, Nzinzipezo Yawana. Bolanda Elema Oyo, j'ai des Mwanza. Bozali komona ya foule telemi awa na coin ya veni bongananga tozali na komina Kasavubu précisément na wenzo oyo babenga ka wenza koret awa bozali komona botala bini moko etaba bazali kotekela foule mupanzi tala awa bazali kokata kutu ba makoso kuna bazali koteka ba matembele ba pondu biloko ya ndenge na ndenge tala nde banzini nde bazali kotelema ka banzini nde bazali kotelema na biloko ya kolia bango pende o bazali kotelema na foule en tout cas tokobela maladie ya typhoïde tende nini ba malaria pe ba maladie kilikili oyo esengeli Pona salite leki na vila Kinshasa. Nyoso pona nini? Babu umesa ya komina Kinshasa toyebite soki bino musana bino zaka nini na vila provinsa Kinshasa. Bo ki otorite na bino. Ezalika ake bo vanda kana be biro. Po boyo kaka malili. Ubiye sengeli bo kitaka na batera pona kosala musala. Neti likamba wafuloy. Eske zo senga kaka ke gouverneur foya kolongo lango. Ata bino moko. Yora population de balobi. Eta, ayo kolongo la fulo. Eza biente. Neti miso la misusu. Basoloana et comment on vend à niveau vous passez toujours tes canards bandindi mais toujours foutre à l'état toujours ça la nuance ça l'ongo toujours pèse mais fou l'oeil tu évites ceux qui te ressentent en gros
Bourgmestre commune à Kasavubu, papa, bataki o wana te po yo kaka malini na biro. Tambola, sala musala, salongo, po bato ya ba wenzoyo, ba pesaka ba tike na bango, même ba mbongo ya ba salongo, ba pesaka, me musala na mwezo sa nini, po na kolongo la ka ba salite oyo, ekende, na bisika oye sengeli ko bwa kayango, o lieza la ka boye, a to zali vraiment na centre-ville, et puis na prince Kasavubu, bota la bino moko, mania nou boye, en tout cas, tande etie, tande komi, kito kote, Atabino moko. Tolo ba tolo ba te. Boye. Swantan. Omi bengaka ke ozali congolais de père et de mère. Est-ce que yebaka hymne national na bino? Yoge loko yo na micro ya Gédéon Mwanza. Debout congolais, ini pa leçon, ini da leçon pour les indépendants. C'est très son enfant. Rota poube, et pour des bons, prenez le bibelé là dans la paix. Au pays, bien aimé. Ah, bon, c'est Ranine. Bien aimé. Nous préférons cette neige, c'est de l'autre. Tratisez ou douce soleil, tratisez ou tratisez. D'où ça se que l'immonté, d'où ça se lit de moi. C'est ma de liberté. Et pour un bon, à notre postérité, pour toujours. Merci. Toko mina souka, y a magazine, y a point chaud, y a mon collègue Lelo avec un partenaire idéologie. Merci parce que vous avez belé à Kolangabiso, Tikato dédié. Édition à Lelo, permettre Christi Sango Bakumba Bofa, y a 135 mois dans Ndaku, leader à moi dans Kinshasa, pe leader à Yabana Lukunga, la fondation à Ninga Mokiete. Et puis, merci, na batuto bo linga biso. Tika na ebisa, batuto bo zali ko landa biso, bo pesa biso confiance. Moutoutou azan a besoin, tolo bela ba activité na ye, tolo bela ba probi na yo, benga biso na numéro ya rédaction, anon kozala moubimba, na niveau ya deux fois te. Même, soko katake biso na ba TV, landa biso na niveau internet, okozala no moubimba, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, okozala moubimba, landa biso ki toko Julia Amointe, elengi pe soupou. Pe na ba chaîne partenaire na biso oyo ba pesi biso confiance pe toujours travailler na bango elongo bola na biso kuna ekozala malamu mingi. Merci na équipe technique oyo salaka musala kitoko oyo zaki coacher pa ye moko mokonzi na biso avec un partenaire idéologie nde ka toza ko loba mikolo basaka na kana mokonzi te nzambe yaya mokonzi za mokonzi ata boza ko lia na ye boza ko seka maza mokonzi yaya umela wana pointe. Moi, quoi, on a banné Lobby!